Shalom, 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 peuple de Dieu, peuple congolais, baye nyonso balingaka Congo, ba amis ya Congo, et baye nyonso babondelaka, ba intercesseurs nyonso, napesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo. Bien-aimé dans le Seigneur, nabengi bino ete toya afin que tobondela mpona kimia ya Est ya Congo. Trop c'est trop, makila bato etangi mingi, guerre oyo ezali kosila kaka te. Bien-aimé dans le Seigneur, gouvernement bazali na fond ya minduki, bazali kuna na fond ya diplomatie, mais biso bachrétien toya mpe tokota na fond spirituel. Bien-aimé dans le Seigneur, nayebi ke bato mingi babondelaka, bachrétien mingi bozali kobondela mpona Congo, mpona kimia, mais tozali kobondela à l'ordre dispersé. Bien-aimé dans le Seigneur, mutu na mutu na ndenge na ye, mais Nzambe atindi biso po ete toprier ensemble. Bien-aimé dans le Seigneur, car bato ya mokili baloba ete l'union fait la force. Bien-aimé dans le Seigneur, yango nde na ye po ete biso nyonso tosangana, tobondela. Awa ezali makambo ya parti politique te, ezali makambo ya tribu te, ezali makambo ya bapolémique te. Awa ezali makambo ke bato oyo babondelaka Nzambe toye po ete tobondela po ete Nzambe aintervenir. Bien-aimé dans le Seigneur, tokobanda koya kokutana mokolo nyonso ya lundi na 23h, heure ya Bruxelles, heure ya Paris, afin que tobondela ensemble. Bopartage, bopartage na bandeko mosusu, bopartage bisika nyonso, afin que ensemble toya tolela epai na Nzambe, tobunda mpe sur le plan spirituel po ete kimia ekota kuna na Est ya RDC. Makila etangi mingi, trop c'est trop, bato bakufi mingi, bato batiki bandako na bango. Lisumu oyo basali ezali ke po ete bazali bacongolais na mabele na bango. Mais biso bana na Nzambe tokoki kotikala bongo te, totala kaka bongo, totikela kaka bakonzi basala. Mais sur le plan spirituel, yaka ete tobondela. Bien-aimé dans le Seigneur, yango nde bopartage, bopartage. Bien-aimé dans le Seigneur, na micro na pokwa lelo ezali motei Philippe na ye, ndeko na ngai, po ete tobondela ensemble, toye kosenga justice ya Nzambe mpe biso moko mpe tokɔta na combat wana, combat spirituel. Mais avant tobanda prière na biso, bien-aimé dans le Seigneur, tokotanga passage moko ya Biblia, 2 Corinthiens chapitre 10 verset 4, elobi boye: car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Ya baterroriste wana, baarme oyo biso toza nango ezali baarme moko ya makasi, ezali ya nzoto te. Biso tozo kokende kosomba banduki te, mais minduki na biso ezali spirituel, ezali ya Nzambe. Yango nde toye po ete toinvoke Nzambe, tobondela Nzambe, afin que torenverse baforteresse nyonso wana, torenverse bacomplot nyonso oyo ezali contre la République. Bien-aimé dans le Seigneur, bacomplot oyo ezali national mpe international nyonso, tokodétruire yango dans la prière. Yango nde initiative oyo tokoya ete lundi nyonso tobanda kobondela ensemble. Yango nde bopartage, bopartage. Bien-aimé dans le Seigneur, topartage, topartage. Ndeko, bosabonner mpe na chaîne oyo mpona kosoutenir mosala oyo. Bien-aimé dans le Seigneur, bien-aimé dans le Seigneur, zwa position ete tozali kobondela e mutu nyonso ozala concentré, bien-aimé dans le Seigneur, afin que tobondela. Nzambe ozali Nzambe na nga, Nzambe na nguya nyonso, nazali kogumbamela yo Papa, lokumu nkembo na yo. Nzambe ozali mosungi na nga. Nzambe na nguya nyonso, anajali kogumbamela yo shile lokumu kembo. O Nzambe na bikamwa, yo jali Nzambe, oleki Satana na nguya. Yawe, anajali kogumbamela yo lokumu kembo na yo, po ete ojali Nzambe, oleki likolo na nyonso. Yawe, anajali kogumbamela yo lokumu kembo na yo. Nzambe na bikamwa, yo ojali Nzambe, oleki likolo na nyonso. Yawe, anajali kogumbamela yo lokumu kembo na yo. Okiti ya bokonzi na yo, Emmanuele, koumela seko. O délivrance oyo euti na yo, Emmanuele, ekoumela se po ete yo jali Nzambe, oleki likolo na nyonso. Yawe, anajali kogumbamela yo lokumu kembo na yo. Nzambe na bikamwa, yo jali Nzambe, oleki Satana na nguya. Yawe, anajali kogumbamela yo lokumu kembo na yo. Nzambe na bikamwa, yo jali Nzambe, oleki likolo na nyonso. Yawe, anajali kogumbamela yo lokumu kembo na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, tokumisi Nzambe na pokwa lelo, Nzambe oyo toye kobelela ete akota na bitumba ya Kongo. Tokumisi ye, azali Nzambe monene, azali Nzambe na bongo, azali Nzambe wasali likolo mpe se, azali Nzambe na nguya nyonso, aleki Satan na nguya, aleki na nyonso, mobateli malamu, Nzambe na bongo, Nzambe ozali kosala makambo minene. Kumisa ye. E na pokwa lelo tozokumisa Nzambe, ezali koélever ye, le roi de roi, le Seigneur de seigneur, e Nzambe oyo akokoloba likambo moko, esalemi mpe. Halleluya! Kumisa ye, sanzola ye, abongwani te, aza lolenge moko lelo, lobi mpe libela na libela. Nzambe oyo tozali kobelela butu moi, Nzambe na bikamwa, Nzambe na nguya nyonso, oyo kobelela nguya na yo na pokwa lelo mpona ntina ya bitumba oyo. Toyei kobelela yo, Papa, po ete okota bitumba oyo. Aleluya! Toyei kobelela yo mpona kimia ya Est ya Congo. Toyei kobelela yo, oza wapi, Papa? Aleluya, Papa. E tobandi déjà koloba makambo epai na ye. Papa, tala bato bakufi, bakufi ebele, 2 millions et 2 millions de morts. Guerre ezosila kaka te. Aleluya, Papa, tozomona le bout du tunnel te. Yango nde toyei kobelela yo na pokwa lelo. Aleluya, le roi de roi, au secours, Papa, na bitumba oyo. Nzambe Tata, aka okota bitumba oyo, osilisa bitumba oyo, makila etangi mingi. Bien-aimé, tozolakisa ye oyo nyonso ezali kosalema kuna e bambula na bambula. Aleluya, Papa, bato bazali kokufa se kokufa. Okomoni bazopasola bato mabumu, bazokata bato mitu. Nzambe, oza wapi? Seigneur, oza wapi, Papa? Aleluya, Nkolo na boma, kita, kita, Papa. Aleluya, jusqu'à quand, jusqu'à quand makila ya bainnocent ekokweya? Aleluya, Papa, ozali wapi? Aleluya, Nzambe Tata, e tozobondela ndeko na nga, e tozobondela oyebisa ye ete makila ya bato ezali kotanga butu moi. Aleluya, bainnocent bakei, bazwa mabele ya bato te, bakende koluka bitumba na bato te, bavanda pacifiquement na mabele na bango, bitumba. Aleluya, Nzambe oyo, Nzambe ya justice, tobeleli yo, tobeleli yo na pokwa lelo. Papa, tobeleli justice na yo, Nzambe Tata. Aleluya, okita, opesa kimia, kimia na mboka ya Kongo, na Est ya Kongo, Papa. Aleluya, Nzambe. Tala ebele batika badomisile na bango, bakoma kolala na bazamba. Abatala pasi, aya pasi ezali kati na mboka oyo. Papa, tu es le Dieu qui écoute la prière. Yoka losambo tozosala elongo na peuple na yo na pokwa lelo, na pokwa lelo. Est-ce baintercesseur bazali na pokwa lelo? Est-ce balingi ya Kongo bazali? Alleluya. Na pokwa lelo, est-ce bana Kongo bazali po ete tobondela, tolela epai na Nzambe? Oyo ezali front spirituel. Alleluya. Papa, yango nde toye epai na yo, Nzambe Tata. Otelema, osala justice na yo. Bien-aimé, tozosenga justice ya Nzambe na pokwa lelo, justice ya Nzambe. Papa, justice na yo. Alleluya. Justice na yo, Nzambe Tata, ete bato bakufi mingi, Nzambe Tata. E Bible elobi ete, alleluya, la justice et l'équité sont la base de ton trône. La justice et l'équité sont la base de ton trône. Papa, osengi justice na yo, Nzambe Tata. E bapeuple congolais basali nini na bayo nyonso bazali koya kobundisa bango? Alleluya. Papa, justice na yo, justice na yo. Osengi, papa, intervenir dans toute ta puissance. Alléluia. Est-ce que tu es là, mon frère, ma soeur, pour que nous puissions intervenir spirituellement? Tozobondela alors de disperser mutu na mutu na ndenge na ye, mais ntango ke tozali ensemble, l'union fait la force. Obelela Nzambe, yaya. Prière ya boye, ezongela yango ata mbala ebele. Alleluya. Bokabola yango na bato mosusu, ezala bato ya gouvernement, bopesa bango, bango mpe babondela elongo na biso. Bondela na pokwa lelo, tobeleli Nzambe. Apa akota na makambo oyo. Au secours, Seigneur. Alleluya. Nzambe Tata, place mayela bana na bato esukaka, yango nde ya yo ebandi. Sala, papa, hala bikamwa, hala bikamwa. Au nom de Jésus, tobeleli yo na pokwa lelo, osala. Bien aimé, tobeleli Nzambe, mais biso moko mpe toza bacombattant, toza baguerrier, tozokotana na bitumba oyo. Au nom de Jésus, e moko na moko tobandi kodétruire bacomplot nyonso, ezala complot national ou international, ezala complot ya armée, ezala complot ya baoyo baza na gouvernement. Tobandi kodétruire yango nyonso au nom de Jésus. Ça, c'est sur le plan spirituel. Eyaya, outi kotanga ete baarme oyo biso toza nango ezali ya nzoto te. Yango nde tozodétruire, détruire. Alléluia. Détruire, mon frère, ma soeur, bacomplot nyonso oyo nyonso bazali kocomploter contre la République, contre le gouvernement. Alléluia, alléluia. Todétruire bacomplot na bango au nom de Jésus. Toutes les mains noires, alléluia, tozali kobela moto na Nzambe edétruire bamain noire nyonso ezali, alléluia, nsima ya guerre oyo. Alléluia. Baye nyonso bazali kocomploter, ezala butu, ezala moi, ezala na Congo, ezala libanda ya Congo, alleluya, moto na Nzambe, tozali kodétruire bacomplot na bango, baagenda na bango, totumbi yango, tozikisi yango au nom de Jésus, baprogramme na bango. Alléluia. Epe tobandi kodéclarer sans effet. Alléluia. Oyo nyonso bango bazali kosala yango, la Bible nous dit que toute arme forgée contre vous sera sans effet. Biso bana Nzambe, tobandi kodéclarer baarme nyonso ya baterroriste, baarme nyonso ya baye bazali koappuyer yango bango. Alléluia. Tozodéclarer yango sans effet, sans effet au nom de Jésus. Tozikisi yango na moto au nom de Jésus. Bien aimé, tozokontinue kobondela, tozosenga ke confusion ekota na camp ya baterroriste, ya camp ya nyonso bazali kocomploter contre la République, contre le gouvernement, contre le peuple congolais. Confusion ekota na camp na bango. Alléluia. Qu'ils s'entretuent entre eux, qu'ils s'entredéchirent, qu'ils ne parlent pas un seul langage au nom de Jésus. Alléluia. Confusion na camp ya bayini, confusion ekotela bango, confusion ekotela bango au nom puissant de Jésus. Alléluia. Batuta na mitu, batuta na mitu au nom puissant de Jésus, batuta na mitu na kombo na Yesu. Alléluia, alléluia. E tozobondela ete volcan ebimela bango, Congo ekomela bango e cimetière à ciel ouvert au nom. Nom de Jésus, basende ebimela bango, ozobelela oyo nyonso ezalaka na armée céleste. Papa, tinda armée na yo, alleluya. Oyo nyonso ezalaka na armée na yo, bakake, basende ebimela bango au nom de Jésus Christ, alleluya. Na volcan ebimela bango au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, alleluya. Moto na Nzambe ebimela bango, batuta na mitu bango na bango, confusion ekota na camp na bango au nom puissant de Jésus. Bien aimé, tokoza na ntango molai te, mais but ya prière ezali ke tozala ensemble, alleluya. Sikoyo tozobondela ete retour à l'expéditeur, baarme na bango ezala tourne contre baye nyonso batindi bango wana, baye nyonso bazali kocommandite wana, baye nyonso bazali kotinda bango. Retour à l'expéditeur au nom de Jésus, retour à l'envoyeur au nom de Jésus. Baarme na bango ezongela bango moko, alleluya, au nom puissant de Jésus. Baarme wana ezongela bango moko au nom puissant de Jésus, alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, azali mpe tozodéclare la victoire ya peuple congolais, la victoire ya gouvernement, la victoire ya FARDC. Tozobondela ete e Seigneur apesa bango victoire, afrappe d'aveuglement baterroriste nyonso, baye nyonso bazali kose complote wana, alleluya. Ela baza na gouvernement, place bazosala makambo, bakanisi ke bazomona bango te, alleluya. Bamona bango, bakanga bango nyonso au nom puissant de Jésus, alléluia, alléluia. Au-delà, au-delà, qu'il soit frappé d'aveuglement, qu'il soit frappé d'aveuglement au nom puissant de Jésus. Et tobandi kodéclarer la victoire écrasante ya peuple au nom de Jésus, la victoire, la victoire au nom de Jésus, la victoire ya force armée au nom de Jésus, la victoire ya gouvernement au nom de Jésus, alléluia. Ete mboka wana, oyo bazali koya wana, mabele wana ezali mabele na bango te, alléluia, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, tozosenga Nzambe avenger le sang innocent, le sang ya peuple congolais. E Seigneur, yo te moto olobaki vengeance ezalaka ya yo. Tosengi vengeance, vengeance na yo Nzambe. E tosengi vengeance, vengeance Papa. Makila ya peuple congolais ekanga, eganga na pokwa lelo ti na matoi na yo Seigneur. Yoka losambo oyo biso bana na yo tozali kosala mpo na peuple wana esouffrir, mpo na mboka wana ezali kosouffrir na ntango oyo. Kutu ke gouvernement ekoki kokasa mpo na développement ya mboka, bazoko mbongo ezokende mingi na armée, halleluya. Papa, halleluya, Nzambe Tata, venger, venger makila oyo Seigneur, venger makila oyo ete ozali Nzambe, halleluya. Pesa kimia, pesa kimia na nkombo na Yesu, kimia na mboka, kimia na Est na nkombo na Yesu Masiya. Bien-aimé dans le Seigneur, tokomi na suka. Tobanda koya kokutana boye lundi nyonso na ngonga ya 23 heures, bien-aimé dans le Seigneur. Mais sasa epi avant tosilisa, bien-aimé dans le Seigneur, sikoyo mutu na mutu azodéclare kimia. Tozodéclare, belela yango na langue nyonso oyo oyebi, alleluya. Kimia na Est ya Congo, tozodéclare, moto na moto bondela et déclarer la paix, la paix, la paix, la paix à l'est, la paix à l'est du Congo, la paix à l'est de la RDC, la paix, la paix. Yaya, awa toza sur le plan spirituel, ndenge tozosenga wana ezobima. La parole ezaka na puissance, yango nde tozoganga, halleluya. Ganga kimia, kimia, yango nde ntina oyo toyeli, halleluya, mpona kobondela kimia na Est. Tozodéclarer la fin de la guerre, la fin de la guerre au nom de Jésus, la fin de la guerre au nom de Jésus, la victoire, la victoire, victoire ya gouvernement, ya peuple congolais likolo ya banguna ya Congo. La victoire, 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 victoire au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Bien aimé, tokomi na suka, tokokende molai molai mingi te. Yango nde tokomisi Nzambe oyo abandaki na biso, akomisi biso na suka. Seigneur notre Dieu, nous te sommes infiniment très reconnaissants mpo na grâce oyo accordé biso toya kobondela mpo na Congo. Toyebi ete Bible elobi ke tu es le Dieu qui écoute la prière. Oyoki losambo oyo tosali na pokwa lelo, halleluya. Que toute la gloire te revienne. Toza na posa tomona kimia na mboka wana, toza na posa tomona la victoire écrasante, halleluya, halleluya, likolo ya banguna nyonso, halleluya. Au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, amen, amen. Acclamons le Seigneur. Acclamons, bien-aimés dans le Seigneur. Acclamons. Tokumisi Nzambe ndenge toye boye mpona kobondela lundi nyonso toya me naza na posa ya ba commentaire na bino na se awa, ba suggestion na bino nakoyoka yango. Awa ezali makambo ya politiki te, ya bapolemiki te, me ezali ete nabondelaka mingi mpo na mboka wana, me namoni ete tobondelaka mutu na mutu na ndenge na ye, mais toza na posa ete tosangana. Le fait seulement d'être ensemble ezali eloko monene. Okotanga yango na Psaume 133 verset 1 tina 3, omona ete ezali elengi, ezali kitoko ete bandeko tozala ensemble, ensemble pour une seule cause. Yango, bien aimé dans le Seigneur, kombo ya chaîne na biso ezali LRDC. Toza na TV1 na TV2. Soki oza na posa ya lisungi personnel en dehors ya oyo toye mpo na makambo ya guerre, okobenga biso, tokosunga yo, ndeko na nga. Bos'abonner, bos'abonner mpona kosoutenir mosala oyo. Bolike, bolike, bosala bacommentaire na bino, bopartage mpe na bandeko mosusu afin ke tocontinue, tobanda koya ensemble. Bato boya ebele, boya ebele lundi prochain. Ntango mosusu na timing mpe, soki bomoni ke ou bien eza mokuse ou bien eza molai, naza kosala bacommentaire na bino na se awa, bien aimé dans le Seigneur. Yango nde ntango tokomi wana, tokomi na suka. Tokutani lundi prochain au nom de Jésus. Amen, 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 amen.